Bonjour, bonjour chers internautes, na tombé bino vraiment mokolo malamu na kombo ya Jésus-Christ de Nazareth. Oyo a permettre ngana bino le loto kuta na kati na émission Savoir Plus. Ya ndeko na bino mwana na bino la sœur Guette Ntouba, la patrimoine de la presse congolaise. Toujours na kati lubu Savoir Plus na kati ya Adonai Info TV. On a mesana ko bengango un vrai site dans un vrai monde. Ah, son appel simbo tete na famille Bokilo ka mutema kwa sala kanga duku. Nazomona ya Didier Bokilo, nazomona Patricia Bokilo, moi si ya malamu ya Moindo nzete Moindo na kati ya Mikili et pourquoi pas na Claudio Bokilo na ya Didier Bokilo mobala boyane mafuta hydroquinone. Empereur c'est Mac pasteur wa Lolendo, pasteur wa simplicité dans ma hôtel sang malamu na kati ya France, bat bandi makae. Donc mon funu ka bana Luanda quoi. Merci na docteur militant Bisco Zaliba, gros bisous et pourquoi pas na papa social. Quand je dis papa social, je vois directement les associations les enfants du cœur, il y a papa Nabiso, Thierry Ndeke, Lipombo na kati ya France, que Dieu vous bénisse, Molonga nya maman Pauline Ndeke. Sabalola pambola yo ko matana bana 1500 na kati na orphelinat, association les enfants du cœur na commune Ngaba sur Manzenge 41. Le patrimoine a quitté précisément na commune à Matete. Au balobaka oni britannique. To ko kuta na langa nzembo pe azaka pe so ka yembi ba 30 personnes ba pe na nzoto. Musicien à Karmapa parce que ces derniers temps azo kanate donc to ebite ça vraiment est-ce que ça malade tondengini est-ce que de la patrimoine de la presse congolaise quand ba patrouille général patrouillaka ina siko kita awa na commune Matete to kuta na yeto solo là pourquoi depuis maman et bima tozo ka bango te puis na circulation vraiment bazate lokola ba roulage ni bazala kana ba rond-point ba terminus yo okoka okata na ba copie aka jamais originalité yo zaka photocopie à la patrimoine de la presse congolaise ndena kena ngambo ya Regina zo mona Aristote Banza mona mabalo aboya mne mafuta hydroquinone fongolanga image ba bota l'émission Savoir Plus il y a la patrimoine de la presse congolaise ba mona invité on a memeli bango na kombo Juliano mwana Matete. Merci Aristote Banza ndengo fongoli biso vraiment image ba tu ba komaki penda motema moto bazolo ba wapi invité yango yeyo Juliana chanteur ya Karmapa de to beta masolo na artiste mbote Juliana olingo ya ngana litaye okomyo bwa kangai na pulu mosiko yo to uti andoko upananga eza peneno mosika note prinsilia Juliana l'enfant prodige, moi na roi. Maïe, luki yo Juliano yeyo, bossa sangai, lelo vraiment donc get tumba tuna onyo soto rotuna, nazana maboko na yo, vraiment balandi nyonso ya site na biso, awa nde ba information za ya solo. Taka musika uti akiti tina Matete, lokolo loboko pour poser information na source quoi. Nazawa na pona bino voilà. Ok, Juliana, bah, parce que tout le monde a 4 émissions Savoir Plus. On a moins chapeau, on a moins salutation à respect na docteur militant. On a moins chapeau, t'as la race à la moi chilling, t'as la rare. On a moins chapeau, bah mon avement qui est wana. Est-ce que ça la la liban? Est-ce que ils ont été pas fan bazar mystique hein? Mort de ça la bah c'est bon quoi. Ça se saura quoi, ndega baloba en français. Ça se saura mais Juliano. Ah, j'arrive mon cabi sentiment Juliano. Awana zali moto ese komi boulevard Buto ya lelo eze defile ya mituna Eske na komisa kayo ige Eske na komisa kayo Carole Diongo Juliano yeyo zoluka suni Boni santé amour okoyemba okonzemba oza trop pressé okonzemba na auto za vraiment na temps eza nango Boni santé amour. Ouais, mouvement PPL, le karma, la valeur ajoutée Kitoko na royaume na yazo préparé Predator mais Julien Nondé Carolobert précédemment Julien dans un studio na permission na père naé a sola na karma a sola na karma senga qui permission vraiment était karma il est vraiment grand temps ba Juliano balakisa à quel point baza pétri na ba talent boyoga bino mo bilo oui ezayera crèche mais siko bozo ba coffre fort
bozwa remix à Bilof bozwa Pouli ya Kindoki donc makambo zo ya Get Tumba mais tout ça Karma c'est un mentor pour ngai na lungu ipeti à moins que balo donc là to comité na lo beneli kambo soko ya album bosala ki o Karma pa to bosala awa ya Mama Emo esuki ndeni to ka ki Mama Emo était comme nango penza te yokani penza te faut to lobela parce que Mama Emo vraiment effouté oui parce que yokani te Mama Emo pene yokani te ba robi no mundi bo ba yokani ba fa gaz ba esima ba yokani yimo yebi ba yokani mais Karma pas ça tata na bango mais ayokani te suite ya quoi ndenge ba reta ki na likambo ya album ça qui Mama Emo comment te ba vie ça partager peut-être yo mutozolo ba bongo mais so tuni rigo malé quoi so danger so tuni oui la so danger so tuni la main d'or Chai Tamboué maire coiffeur de Paris a so danger so tuni Tati Luzolo Mbala les maires échafaudaires ya Paris a so danger donc les avis sont partagés et puis il get Tumba par respect Karma za icône donc so roche ba virambo so roche obani na hiérarchie na po ochaka Karma pembeni ya bato wana baninga ono zotanga na oui ba bazana na se na critiquer bango te mais na niveau ya boulot même nga auto Julien no ba poussa na pénété donc ochaka bango pembeni te bango ba binela wana banani baninga zo ba wana banani bango ba binela babinela cela veut dire babinela dans bateau qui dit ça boy mata qui dit ça boy ozomona mais biso to yemba ozokate makamna zo ebisa yo vaya yo bezali pena mama jite mosika na ezali double la mort penela yo nazala carrossire ozokate. Ok, na kati album Mama Emo na combien de titres et puis tu sais combien de chansons na kati Mama Emo qui single batira qui on a kati ya Predator donc ezaki la seule chanson oyo batira ki na kati wana et bimagi de et bimai na AVC bien que AVC clip nango bimai te mais ezaki de mais continuité sur main roya donc boza na bino calme mais de Pouli ya Kindoki zoya coffre fort zoya Bilof version D Gilemba force assise à Maïmona ezo ya boza na bino patient Julien oza mwana rumbeza na makila ozo mona to bano zelande temps koka otuningo bi bobana mona na te mais la télé il faut avoir les arguments si y en a pas il faut se taire donc argument za quitté si ka argument ye to yesiko to chamakam yo mozo comprendre que mon pépé ali siko yo ba manda la duchesse ade la beauté fatale les est que qui pas bon go pola est-ce que ba Carole Diongo l'américaine en direct à Boston azali est-ce que qui pour go pola il get Tumba bande ngolanga tout ba ser na ngai ba ya na ngai boza na bino calmement quoi calme bo sepela mais ba concert tozo mona bino te en toto e ba isa vraiment nini moi ba rep na ba coulisses est-ce que ça to ezate yo mo yebi makam ndenge Covid oblige makam tu elalaki yo mo yebi c'est à peine kunde ba makam e ba nozonga mais mingi Juliano mingi makambo eza na studio mingi Karma oui c'est bon mais mingi Juliano get Tumba pour battre na besoin de bayoka nini comprendre Karma c'est bon confirmer déjà rien à dire lelo comme c'est Karma pas lobi kune comme mutu mususu lobi kune comme Karma pas ça elanga nini Karma pas ça elanga nini ka bino moko na sala ba archive no ba émission to salanga no toujours kopeme na signature na gardango na ko tuna ko lisusu lelo zo comme ça Karma pas za tata za mentor bona boy lobi o wanga na Karma pas te aza père otika la père asa nga mabe asa nga malamu babi tata oya yo soki asubaka jamais robimisa sekele wana et puis musique na biso a lelo ezo fonctionner sous bongo te donc discours fozala biso moni ba Juliano to yelelo donc faut to marquer rupture na ba makambo oyo ya mabeza ki kala voilà quoi donc aza père na ngai donc nazolo bango en âme et conscience mukolo moko te na kowanga na ye mukolo moko te na loba mabe na ye jamais quoi aza père voilà. Ça fait combien de temps aux Anakata orchestre et à Karma pas vous les belé
mbule belé wana Fabrigas azana na nunga wa Fabrigas boule kuta musique ezate abando donc baninge belé bazana na ba parler batanga na ba EP1 Kinzazi ba EP1 nunga biso tozai déjà wana donc so na binatanga ba mbula 19e année yango c'est vraiment beaucoup quand même atayo mon fidélité yango ya ndenge nini yango wana vraiment et pour banda ndule pas karma pas souvenir ni ya malonga ozanango souvenir ni ya malonga na zanango kombo na Juliano ko père na mère babotanga Julie yenda pesa nga Julien lelo naza sou Juliano puis na TV balobara nyonso te quoi ndengo mona nga Juliano boye est-ce que naza muto na otenga c'est grâce à lui. C'est grâce à la relation, c'est grâce à la propulsion, donc j'ai gagné beaucoup. Mais on a TVT, voilà. Ok, Juliana. Toloba likaba polele. Na ministre so ba télémisi Fabrigas na yo na la koyoka na pena na terrain na circulation pe na actualité. Ah bon, c'est normal hein Fabrigas ça osaki avant hein. Mais bah Juliano bazoé non temps baba no zelangongé beta mais maintenant la donne a changé c'est normal mais babi lobby eza leloté oyo ko ya lobby nzambe muto ayebi yango donc tokende molo totika nzambe akokisa makambu ndenge azo bongisa yango ko ina génération na bino nyonso boza bino ina ko na génération ni sabanani yo moko loba nga potsa na génération ko ba massa na ngai ba massa na ngai opena ki to bani na ba ndule place moko soche Gabana Tachu Webis Gabana Tachu on orchestre ni Gabana Webi etazaki pa wase kwa kendaki pa rambo ele lozo sa makamna e so longoli Gabana oche lisusu ebo alotin zomona yawe na mekina fuya na buku na yo wana ba masala so susu nono fuji siko tala la génération tala ba masana makambazo sala lelo siko faut situer ngai place wana ba yo sa génération ya wana ba robino te mundibu wa baleki ba ele ba bina filé baleki chako ba tele misi bina filé na yo na leki muninga na oyemba ah nana leki na oyemba yo na bina filé Juliano Igetumba Juliano répondre biso s'il vous plaît toza na besoin réponse na yo so ba telemisi bina filé pina telemia pa pesi na micro nzemba yo na ina na leki moninga mais toyemba une l'autre fois pas Tony Coco na leki moninga nga na ebite na komikumsa ndeni mais bato ba ebi yo nga na yemba yo mi bengi fils ya papa donc fils ya karma pas c'est que yo za te na ko tout atolo te barigo maleko baseda chipoi nde bakoyeba makambo wana barajukiwa prêtre sika ali Jojo Ngonda Imen beaucoup de respect yaya bajole el mara nde bato bakoyeba nga na kotuta tolo te bato bazoyoka nde bango bato bakota oyeba so précédemment ke bango baozaki avant elignolo bateke soki get tumba sombi Range Rover lelo lobi JP Mayamba akosomba Pontiac te elingolo babongo te la vie continue lobi nzambe muto ayebi yango mais Julien Oboko tout atolo na yebisi yo ke coffre fort ozoya na yebisi yo ke Beloved version deuxième version ezoya na yebisi yo ke poule ya kindoki ezoya to comprendre omoni ndule toyebi on est fonctionnera esika bana mai wana bakendaka to esika batutaka to makambo basalaka toyebi mais to banozela tande ekoka Juliana ko pozo mutuna moko boy za ngo polémique te eza question mama langai mama Lydia Molonga mama Lydia bonga Molonga na papa Didemba yo bango baza na Jubek baza pe na mwa bor na bango fabulousmodel.com na Santon City batunenga mutuna babi moko okuta na Juliana tunela biso mama Lydia réponse na munokone question ya yo ango na munokona ngai alobaki mama emo ebeta mitoyoki na biso ya tina so internet mais pourquoi ba interpellaki karma pa na nzemboyo parce que sotali Kofi Olomide a imbarane pe a lobara makamuso malamu te mais karma pa yembi ba vérité ça sala na mama emo pourquoi ba interpellaki na likambo itali album mama emo pourquoi expliquer biso moi muke na mozindo moi sauce to ba pourquoi
Yesu Christ babomaki pour la vérité. Omoni mokili oyo eloko babundisaka koleka vérité ezate. Tant yo komi ko bimisa makambo ezaka na se komo bimisa on likolo, tu seras combattu. Donc c'est normal babundisa mama ye mopo. Artiste moko te mboko nano abimisa makambo abongo à part bavena biso baluambo. Ce n'est que normal nzembo wana il fallait la combattre jusqu'au bout. Donc na sens wana selon Karmapa, ya linga beta style ya papa na biso Lutumba Simaro que son nom repose en paix, to ya Madilu que son nom repose en paix, to ya papa na biso akenda Luambo Makadi. Alinga vraiment ni na koma lokola bango to ndenge nini. Kasi o dembate musique na biso, musique ya bakulutu. Po na sa mo ya sikezate. Nyonso za na nga ya kala. Lobi ba mère na biso ba la terre ba talon ba soupana lelo ezongi. Donc to balukaka wana ya sika ezate, donc c'est normal appuyer kuna pour référence ne yango wana ba tout ba betara makambo na bien que ba maskaka yango na ba makambo boye, mais c'est toujours ça. Mais rando na Koffi Olomide aussi la camp parce que bilo pe bana to ka ki ba rumeur que bana ya Karmapa ba kota pe rando ya Koffi Olomide na Karmapa, est-ce que ça vraiment ya solo te makambo ba papeta la bana te rambo za père. Donc tant on a respecté Karmapa, tant on a zoé biso ke mukolo moko te na kobungela ye, ndenge mo pe mukolo moko te na kobungela rambo. Donc wana baza ba icône, aza père. Et puis na limite ke baza na rando. Et ça kaka batu ndenge bakanisa ka même. Yo kaka to mona Koffi abwaki boy. Yo kota abwaki boy, Karmapa abwaki boy. To ebakate mo Koffi alobi, vous allez rendre ma casse na générique té kuna bia la rumba congolaise ngala corriger le balango. Eric Mososo vient en Ngaï, je te salue vraiment passant. Et pardon, Eric Bongo, petit frère ya Yesu. Attends, on a Yesu Mososo, Eclipse, na kitira pe yope kalate na oya. Et ça la vraiment nini? Affaire Karmapa na Koffi Olomide. Et ça la penza nini? Te musique na biso, to ba munga na ba pilpil ya lam te sala moi bien. So lambi biloko chino mungu te. Est-ce que ata te zaki ngombe ezelengi? So lambi soso o chino be ba ingrédients eza elengi yango ndem te sala la musique, mais au fond il y a rien au ba ko boule ke o ba benemi o ba nini te elo mo ezate ya kandule tope maman muke na moi pause no senga na Juliana alambela biso moi sauce moko ya mama yemu olambela so moi elubu moi bisika Lionel Luindo la zalia sepela ba yango wana utana yakawa tifoide silaka te esila ndenge nini pene na ngai solo ya wese batekeli ngai kisi ndenge batekaka lipa basali mombongo na bokono na ngai nakosuka ndenge nini na lopango yo mezo ante mama monganga komi komelesa mama imoyongona okati yango bavamboye parce que nzembo mama imo naokaki na kati ya maison la grâce et pas ya Jocelyn Tanga bano baza vraiment respect obatekaka bapareil ya cher baoyede population na commune na Makala. Jocelyn Tanga obi na kati ya maison la grâce to na kota na maison la grâce eza na Kinzenzengu sur Makala na kota na Jocelyn Tanga tenzemo na Jika Museki wa business balobi achangeaka ba dollar na ba euro donc ça la besoin euro et pas Jika Museki wa mwana moko ya respect na mwasine biska bavandaka na coin ya maison la grâce nakutaki nzembo mama yemo sikoyo kati biso sentiment ozo moite ke sali malamu te to Jocelyn Tanga na maison la grâce ayoki boya kikanda yora makambo ezoya coffre fort na loba yo koleka mama na kaka yo igete ntumba ozali tu onanga Prinsilia na bomba love no na kata plaka Juliana bomba molite mananga komona bébé kupananga zali mosika leo te pene na yo mon coffre fort on a coffre fort kambozo ya ozo comprendre donc toi mon kaka bébé nanga kufa na ngai pour comprendre les émotions dans cadre ambiance donc dans ngai maranzembo azara na posa lela na profiter l'émission na yo pour lobby les anniversaire ya moi na ngai on a linga mingi avant dia autres père na ndenge
aosala makambo na ye vraiment na souhaité joyeux anniversaire kombolena la perle noire kombolena Princilia lipasa na ngai Princilia nani Princilia Divanga donc joyeux anniversaire Princilia Kivanga Divanga. Ok, na profité pe na ko souhaiter happy birthday to you Priscilla Vivanga balobi mwana la fille propre ya papa na biso Juliana en tout cas nzamba lola pambola abambola ba bénédiction Priscilliana. Ok, toko ba na kate émission na biso Juliana toyokaki ke olongwe na kati ya groupe ya movie ya Karmapa Lobako Loba Toreke Juliana alongwe na movie ya Karmapa. Oh. Dès l'appartement de la presse congolaise aye. Est-ce que ça vraiment ya so olongwe na movie ya Karmapa? Tena longolinga. Mtalongolinga te. Na uto episode ne bandeli abanda to bandaiki na senga ginzela. Bobandara bona senga ginzela lobi o mekipe so se simbi nde héritier wandanable amekaka pe pa weranson tongo esimbi asalini apesi makambo asalini ni akei ayo lelo lobi ke osengi nzela bapesi yo soki esimbi omeki so soki mungu esali c'est bon bafani babetu tout bala matete bazala molimo songi to bamona kaka esimbi alewe komi leader hein. Mais vraiment il get yo est-ce que on dit penange tina okoma koko na ozara pembeni ya Karmapa il faut ala franc la vérité il y a un temps pour tout donc moment moko ekoma oyo ke na osala nzela na ngai mais na ngongo na longwe na te nazosala nde makambo oyo nazoyebisa yo na longwe na te amonge balongola nga to babenga na ngai mais nga na longwe te ozaka toujours pas Karmapa zali mais nazosala mon plan de Ezalaka et puis en accord na yimo le karma donc eza na makambo ya ko lobebele te mais na rassurer bana mokil mobimba ki na longwete et puis na kotika la pc ko na se côté so na lobi bongo se ke na lokuta so ki na lobi bongo se ke lobi na obunda na maloba na ngai ozomona soki sali ke lobi esimbi et que c'est epela oh mais stop les crayons Alice mais stop les crayons Ali ma belle Zali hein to balusa ma belle hein to gangela liboka mo mona ke mapate ko fungwama elo moyo bangi ate kentumba to yebi makambo ndenge zalaka parce que la minute so bozo préparer elubu nini parce que maman et moi ngwana penza te parce que elubu ni bozo préparer ba fan na surtout ba la matete o bazo soutenir na mona sima awa staff les crayons o ba soutenir Juliana équipe makasi bendela likolo talaraka siko bozo préparer ni nzungu nini na kata eblo oneza na kata nzungu o bozo lamba père nanga le karma zo préparer predator nga zo préparer koto yo ba coffre fort un remix à Bilove na pula kindoki bomaye mama okosisa ngo puli ya kindoki wana oya yo moko sali ngai Juliano Karmapa na kati azate te soki oza disponible mais arasiranga ke te yo bandanga na yo yimba oza sira roya sok azaka na mutema moko munene il a un grand cœur aza ouvert et puis osale pe pas citer ce Juliano l'OBFC que ta père yo mo moni ke makambo evandi et c'est to défendre siko honneur a commencer mbo danger yimo ayemba danger et puis ata Juliano azate relève Rosala ba massa ba ali ba yembi ya Rosala te ba Rosala kaka donc continuité Rosala kaka mais Karmapa bimisaka bino te nde tomonaka ba leader mosusu abimisa bana na bango nde tomona epa weranson abimisa mpe bana bayoka na bakombo mpe esalama na kati ya mboka na biso RDC même Kofi mpe asala mpe bakombo lelo bana bakoma mpe kosala mwa fierté vraiment fierté ya leader na bango mais eloko to remarqué epa Karmapa il chante bien sûr mais po abimisa bana aza vraiment kilo et puis po boyoka na bosala vraiment succès epa Karmapa eza penza te ezalaka nini ye moko azosala betwani na bino to basuccès toyebaka te ezalaka pa nini mpe pa Karmapa te yo moko fo bunda na vie jamais moto akosombela o lipapa asombeli o pantalon asombeli o chemise asombeli o valise asombeli o ndako te yo moko fo yeba kobunda fo ozala guerrier kasi yango makambo tozoyebi soki lelo ngongo ekoki kasi mpo tobimisa sumu tuti makasi lisusu ta kaka mosika outi
oye koluka Julian opwani soki Julian ayebanaki penza te ata non naye parce que toyoki ke Juliana alongwe epa ya Karmapa faut to la vérité banaki bana braza monda te Clozo Bokelo makambo nde ya ndule nde zalaka même Lionel Luindula mobala ya Priska Molekele mobala ya pembe na Mongafula ayebi makambo o tozo lobela nde parce que Juliana to lobela clip eza na problème te les problèmes neti kamona fixé abimi sabino sala Karma mema Julian on a mapeka toi sande nazo comprendre non asala bino a façonner bino bana nde ba leader musu ba sala rabana na bango donc bilova wati apesenga bilova kala te mais succès zate boyelo côté babi comme matana fiezaka graduellement quand même umeli Juliana umeli makase pas Karmapa siko lingani na pesa jolie fille nanga yo vraiment kende na tikala monzemba c'est-à-dire kasi o pesa petit mwana non ndenge ni kasi donc bon mwana na yo poko mana succès nde balinga babomaka bana peut-être biso to na boulot to na art osomona toki na ngoma lembe to koma wana donc Karmapa senga ke mwana oboma mwana bien koma mama allo biango ba fan boyo kango te boyo kango te taf le crayon boyo kiti allo bi bolinga na pesa mwana bona koma na succès maloba o yango so mutakufi eloko epolaka touche da nini munoko image Aristote banza bombelanga yango docteur militaire bombelanga yango tozawa tokozongisa yango alobi ki alinga ye olingi na pesa mwana nanga encore pe le anniversaire na ye bandeko na ngai bino mo bozolanda ngai banda na banda ekoloba ti tokomi awa ese nga mpena Juliano mpenza nayebisi bino makambo wana botuna kaka ye bino bokolanda ye nango kala te numéro nanga contact eza plus 243 82 0013 599 82 et donc plus 243 82 0013 599 on fait ça bambote nanga trop pas chaussard keba Louis Adoko Gogimbweko Florent Pambani Rajukiwa Tati Luzolo Mbala le meilleur échafaudeur à Paris Eric Lifolo base ya base JP Mayamba Papa Nespoir Rigo Maleko Williams Yemoro Chipoi Seda Mbingazor Jires Tukwa Kamanda les Nantais le plus suspect donc baza tellement ébélé à Venanga Likimba Sterling Chacho Talitalo Bomalonga bébé Bomalonga vous comprenez on peut s'en dire l'homme en valeur Johnny Manyomo le grand stratège motema ya Belinda Mabanzo moi so azanga mbanda donc bambote ya trop esika bozali Julian Waza azobunda pe akobunda tina suka tozali mère nanga kobanga te donc match eza bien Aziza Maimona ya Guilain ba force libala bosembo Adolphe Nteke 13e apôtre 001 na bosanité Amanda la Duchesse la beauté fatale AD ya yo yango wana. Ok, merci, voilà, nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission Savoir Plus. Boyoki Yemoko Juliana Ndenge Alobi à s'exprimer, na micro, il y a la patrimoine de la presse congolaise, qui a longuement été na move ya Karmapa, Azali, mais, à Benelika, moi, Mouki, à Kessa, la moi, Bornaye. Donc, il faut comprendre que Azakaka. Bisona Bino, Toroye la suite nango, est-ce qu'à Longwe, toi à Longwe voilà, nous sommes vraiment presque à la fin de notre émission Savoir Plus. Je remercie ceux qui étaient derrière la caméra, moi-même, Iguet Ntumba, la patrimoine de la presse congolaise. Pour être bon, mon image est qui toko benabagou, qui toko boye. Merci à vous, Ezekiel Moutangir, mon coach, Talarayo, petit frère propre. Merci à mon pasteur, Lissous Nalingara Mingi, Eric Kanzumba, na église Yahweh Shama. Merci vraiment à vous, na Moutalingara Soumingi, ma copine à Tongo, Rachel Fala, ma copine à Tongo, na Sei, les Jourdain Gaba, Semika Rayaba, Robo Koyanda, Kabo Santa, Bondela Pona la patrimoine, Atambasu, Atapese.
atalisa sa molimo ya raté pour Rachel Fala tellement là comme gardien na kati ya poto semka ba prière ngala bino to kabona awa na semka ya douleur ngana protéger docteur militant ngana protéger docteur militant ngana protéger Adonai Info TV ngana protéger Adonai Info TV bah c'est ma douleur Adonai Info ayena